Kisekedi amemi biso mabe. Maman toujours de la kata monyo so pona Kisekedi. Soda Kisekedi alobi kaka avant na mboko malamu biso soto kufa. Eloko esalaka ngai pasi na papa na mama oyo abota Kisekedi. Nayebi te mokolo oyo zemi ya Kisekedi ekotaka. Nzambe a contribué eloko moko na zemi wana to satana moto a contribué. Nayebi si yo Kisekedi yo sala na administration te oya po oyiba. Mwaso zota mula na ye aza Rwandais escroc na Congo. Eza libala te. Gagam na Rwanda bayambaka mutu na moi na butu. Biso pona nini Gagam azoya na butu awa. President nyonso ayezala ba Mobutu. Ezala nani? Suki president aye na Congo to yambaka ye na moi. Oya bazoke no salsa yo réunion ya butu. Eza ya modèle nini? Avant to comme le 25 olobi boko fêter malam, boko lia malam, boko sepela. Lelo tozobima na ba marché, tozobima na ba wenze, biloko eza kaka likolo meseti lombo. Ozanani. Ayoko kuta na pe na ba kamere miyibi lisusu. Lelo kamere azali banda. Wili Wakonga azali banda. Mbongo wana kamera ayiba balia na nani? Tshisekedi ayeba te. Lokola tino makomi ko devient élection. Oye moko asengaki. Akosala ngoli susute. Biso siko tozo kote na plan mususu. Oyo biso to mettre en application. Ce qui to bandeli yango. J'espère que résultat malamu koya. Eza discours moko ezolamusa peuple congolais, surtout biso ba jeune ezolamusa biso. Abi, il est temps de réaffirmer la puissance de l'esprit. Nous subissons na compétence ya mboka na biso te. Mboka na biso eza na ba potentialité nyonso. Ya toza na rivière bassin du Congo. Même à biso na niveau so ok na sima o kuta fleuve Congo wana pour Malebo. Mais la population congolaise n'arrive pas à être satisfaite par des poissons qui est naturel. Tozolia ba chenchar oyo boza ko prôner bozo yembela batu na moment oyo boyo ba chenchar ye na moment na peuple congolais appelle ba difficulté ka ya osomba yango. Parce que ba chenchar yango ye na ba parti to banini. Mais jusque là la population congolaise, le discours que le président Martin Fayulu a donné et la Moussabiso, peuple congolais te mis tout na question. Tous à la courir de jiponter derrière les politiciens. Politiciens, le lot a payé 1000 francs 500. Lobby Rolia et lobby Kuna, heureusement on a souffrance. Moi je vous dis aux politiciens, aujourd'hui, si ton père a bon la politique, yebisa papa na yoke, un monsieur Jiré Salobi aux voleurs. Babonga na kati ya politique ité. Monsieur Chilombo a gagné bon na kati ya politique. Toyeba ya mobola. Ce n'est pas ça. Nous avons un président pauvre. Parce qu'il s'est enrichi dans la politique. Le président Martin Fayulu Olingo comme alokola ye. Faut tout na wuta wapi. Il ne sait pas s'enrichir dans la politique. Il est devenu avec son argent pour s'investir dans la politique. On s'investit dans la politique et on s'enrichit dans la politique. Dans la décaissement, énorme. Combien de politiques, députés. Bon, c'est normal parce que vous étiez nommé comme le président de la République a dit. Nombreux sont nommés. Basant la volonté à peuple, c'est pour cela vous faites des choses au peuple. Vous constituez une nuisance dans la population. C'est une nuisance. La politique congolaise met en péril la santé de sa population. C'est une politique très médiocre. Vous polluez les gens pour rien. Hein? Vraiment, ce qui m'a étonné, vous êtes mes électeurs. Électeurs, ils ont souffrir. Mais toi, tu es en train de prôner, vous êtes mes électeurs. Comme
on met tout dans nos questions. Ça, la bilan annuel, tu as fait quoi avant que vous allez l'électeur? Tu as fait quoi? Et l'autre, tout le monde dit, mais c'est une salité, mais à ce sur deuxième mandat. Pourquoi tu as noir, tu as rebêté la maboko. Mais si vous avez dit, Mundele, Alingaka Zala Oué. Et en gros, tu as dit, Bangaba Wolo Oué, Kowolo Laye. Waninga la bien Kowolo Laye. Bangaba Wolo Laye. Mais tu comprends, était en gros, Babi. Ndeko na biso Monsieur Chilombo azana na sonité azo senga deuxième mandat nga na okamwa Monsieur Chilombo osali ni na changwa et comme le Ligue des Champions donc mutu fo beta makolo obeti makolo de Kingasani tozali ti na poma tete soko l'équipe poma tete ndenge oko se retrouver transport kutu kolobate mutu na mutu auto tarification alala la muki 2000 alala la muki 1000 fois et comme le système ra 1000 et 1000 au ministère de transport transport fixe ezalaka combien webi sabatu au peuple congolais zo souffrir na mboko pena bo mituna eloko nini yango za ko marcher rien ne marche la population souffre. La démocratie la plus forte est toujours la meilleure. Alpha Blondy, démocratie est athée. Peuple abima revendiqué. Bokangiye. Si vous avez une vérité, la communauté internationale que la population a souffrir. La population a souffrir. On est déterminé. On est déterminé en 2022. Tokoti que la politicien m'a tenté. Après ça, il y a un discours. Il y a pas pour biso to souffrir. Biso ne va tout pour la population. Après ça, merci. Na ba jeune au baza conscient. Il y a koyoka. Pe baza solution. 2022, la victoire est certaine. C'est un beau thème de journaliste. Discours ya mokonza mboka. Yango nde ye kolamusa conscience ya ba congolais o bazalaki ba ignorant tango tolandi discours tobengaki yango discours te asalaki poème nde toyoki discours ya mokonza mboka ndenga koyi koloba mabe nyonso moyibi nyonso ya bombaki mokonzi ya mboka abimisi yango libanda na mikili ya poto bamoni ke wi ya solo discours esengeli eloba mabongo asimbi bisika nyonso akoti ba place nyonso moyibi nyonso ezoyiba na mboko yo asi abimisi yango libanda a faire comprendre na peuple congolais que mboka etamboli na moyibi obimisi moyibi na boloko ozongisi moyibi obimisi moyibi ozongisi moyibi veut dire que monsieur Chilombo pouvoir azomema bon je ne sais pas toko considérer le kola nani. Et puis azolo ba makambo oyo président ko ikoloba te place otinda ba combattant soit ba Augustin Kabuye soit ba nani ba kende na place na yo moko président de la République ozozwa audacité ya ko kende koloba na peuple congolais bo votenga sikoyo yo moko comme mobilisateur ozosala mobilisation na place anani na place que batu mususu basala mobilisation yo moko komi ko sala yango en plus ozolingo sala remaniement ozolingo sala en pleine élection yo moko mutonomaki ba ministre yo moko onomaki ba magistrat yo moko onomaki batu nyonso wana lelo pe kaka yo ozolinga po longola lisusu changer mais c'est Chilombo ozomema biso ti wapi tika mboka oyo peuple avotaki oyo peuple azana conscient tala lelo toke na fête avant to comme le 25 olobi boko fêter malam boko lia malam boko sepela lelo tozobima na ba marché tozobima na ba wenze biloko eza kaka likolo Monsieur Chilombo ozanani tellement ok na mbujimai olobi je suis votre fils du sang, je suis moulu à 100%. Est-ce que tout un président, à cause de Babylone, quand on est tango au Équateur, au Golobanini, tango au Kenya Bandun, au Golobanini, talan au Pessi discours, l'Équateur au Pessi Moussous, Nakisangani Moussous, au Kenya Mbujumai, au changer discours, président. Est-ce que tu es un président ou bien tu es un mobilisateur?
tobenga yo président ou bien tobenga yo premier ministre. Vraiment, Magela, excellent Magela, au sala tour du monde, mais dans le néant. Vraiment, tika pouvoir na kimia, tika ko dépolitiser seni, aux zuba pa confession religieuse, au tondisi na seni, o me balisusu moyibi ya 2018, o me mangoli susu na 2023. Eloko wana tokotika la kolinga ngote, mabele oyo ba oyo bakufaki pona mabele, basi ba telemi mese Tshilombo. Yeba koza moyibi, okotika la moyibi, okotika la kosala telo komokote, tu dois travailler dans le néant. Alingi na yebisa yo, qualité eza nango eza qualité ya président te. Ndenge za wana un président, il faut azala nanu na bagage. Bagage eza te parce que soki bagage ezalaki, il faut tambwisa mboka en tant que président. Et puis, ok na mbujimai, baboyi koyamba yo, bamemi yo na pousse. Tala makambo lobi na mbujimai, eske mese Tshilombo okoka kosala ngo kaka na minute oyo lobi wana, okoka peno sala makambo oyo lobi na mbujimai, okoka kosala yango te, veut dire que oza vraiment inconscient, oza inconscient. Tika mboka peuple congolais asi alembi yo. Tala ndenge toza boye, totangi ba classe ya minene, mais entre temps tozo que se retrouver na ba place où on ne peut même pas rester là. Mais c'est Tshilombo, s'il ne convient pas à gérer la RDC, mboka oyo koka yango te, eza na kolo nango oyo esengeli azwa yango afandisa idéologie ya mboka, afandisa ba jeune, afandisa ba intellectuel, ba diplômé, ba licencié, ba cadre universitaire, lelo bazo chemin. Olobi ke soki nazwi mboka Congo comme paradis. Et quand est-ce que la RDC doit arriver paradis? Papa, ngana zako loba na 2023 makambo Kisekedi a dirigé biso ezate makambo bango bazoko lokumisa kate na 2023 Kisekedi akoleka te pona biso to moni pasi tala biso ba mama ndenge tozo souffrir banda zwaki ki mokonzi na ye eloko moko azo sala ezate biso tozalaka tango ya kala ngai na botami na tango ya Mobutu sikoyo boyo batata na biso bazalaki président azalaki kopesaka batu biloko ba président bazalaki kopesaka batu biloko o banda ya kota tozo souffrir ka kolela bana sikoyo boyo bakotanga ndenge nini bana tokofutela bango mbongo wapi tata yango tozo lobaka Kisekedi amemi biso mabe ba mama tozo lelaka tango nyonso pona Kisekedi soka Kisekedi alebika te avanda mboko malamu biso soto kufa nakoloba message pona moto te individu moko boye te nazoloba pona Congo parce que nazali na makila ya Congo na botami na Congo na koli na Congo na kokufa pe na Congo eloko esalaka ngai pasi na papa na mama oyo abota Kisekedi nayebi te mokolo oyo zemi ya Tshisekedi ekotaka Nzambe akontribua eloko moko na zemi wana to satana moto akontribua parce que Tshisekedi makambo tu aza nango kaka ya lokuta moto azaka moto ya lokuta eza satana makila ya Tshisekedi ezali ya bato oyo bauta na makila ya satana po satana azalaka na mawa ya koboma bato te satana nyonso oyo alingi kosala yo soko za na makila na ye akosala yo yango lolenge moko ya Tshisekedi nga nazondimisa make Kisekedi kota azalaka na poto kuna makambo toyokaka ki azalaka ya solo kuluna ya vrai kuluna il était kuluna bato pe entourage na ye pe ayaki na bango atie pe na gouvernement bakuluna bamiyibi yango wana mboka oyo ekoti kaka na désordre ya koyiba aye kokutana pe na bakamere miyibi lisusu lelo kamere aza libanda Willy Wakonga aza libanda mbongo wana kamera ayiba balia na nani Tshisekedi ayeba te yango amoni kaka keno soki kamera avandi kaka na kati ya boloko sino
mokolo mosusu bakoteka ye mais ayebaka yango 2023 Monsieur Chilombo 2023 porte eza polele ozokende soki peuple congolais asalaka erreur ya kotala yo ke totika ye nanu mwana mboka asala nani tosalaka erreur pouvoir oyo bakabelaka yo ndenge ezokende na suka esili mpe osilisi yango ozokende komema biso ki tribalisme bino tu bozobenga kaka bato boyo baza batribal bato boyo baza batribal un président de la république oyo ke epai ya bakongolais bazali ozokende koloba kaka keno boza bandeko na ngai ya makila parce que baza bato ya province na yo ngai moto naza province na yo te naza ndeko na yo te bandeko bazokufa na Beni na Bukavu na Kindu est-ce que baza bandeko na yo te oke na ngambo kuna okobenga bango lisusu ba compatriote tala eloko oyo ozosala bandeko ya makila na ba compatriote sikoyo biso to continuer kokobaka kovandaka na yo to continuer kopesaka yo lisusu deuxième mandat na ndenge nini nani mpe akopesa yo yango Chilombo sache que fin oyo 2 ans oyo etikali yo sala oyiba kaka ndenge ozoyiba okende na malembe okanisa te ke lokola otie l'autre là Kadima ke bakobimisa yo. Nous ne sommes pas des aveugles. Nyonso ozosala toyebi yango mais yebaka yango ke ozoke liboso napesi meilleur vœu na bandeko nyonso balandi biso na bandeko nyonso tosala bango combat pendant 365 jours pendant 12 mois bandeko nyonso napesi bino meilleur vœu et puis na sengeli bino nouvel an ya 2022 ezala bino excellence ya mibale na ye ko remercier ndeko nyonso azali banda mboka okabela ndeko jino mboma atas $1 reconnaissance na ye nango na ye ko peso merci na komba osala na soutien osala na eloko kabelanga na chemise okabelanga na ye ko remercier mama moko azana mikili Allemagne akanisaki nga na siasa miliki atindaki ngai molangi moko ya mayonnaise et puis atindaki nga mwa biloko mike mike oyo ekoki kosunga ngai natangi kombo na ye te mama merci beaucoup neloko osalaki biso na ndeko océan na peso mbote et puis bandeko nyonso oyo batutanaki mabaku na kombo na nga na maloba na nga naza mutu nakozanga mabe te oyo nyonso aremarkaki ngai neloko mabe nekosenga bino bolimbisi bokoki kolimbisa ngai pour que année 2022 ezala biso malamu message ya mokonzi ya mboka j'espère ndeko Kabuya nalobelaki yango ezalaki clair mokonzi ya mboka explique opinion congolais bacomprendre esikani tokomeli yango omoni mwana mboka Gise Kabuya na ye koyebiso ndeko Kabuya boye le président Eli Martin Fayulu ya liboso a reconnaître massacre oyo ezosala na kati ya este oyo esalamaki le 25 décembre dernier ndenge bandeko ya Beni bakufaki na bombe na yango mokonzi ya mboka apesi bango arendre bango bacondoléance na bafamille oyo ewuti kobungisa bandeko ya mibale mokonzi ya mboka apositionne peuple alobi peuple congolais année 2022 eza année ya action eza année ya combat et puis eza année ya victoire ndeko Kabuya soki makambo toza kosala eza koke liboso te eza kosimba te c'est parce que Chilombo avandelaki Union africaine moyen à décentraliser combat ya peuple ezalaki te lokola awa maseke ya Union africaine babuki yango Macky Sall na Sénégal aza kozwa tête ya Union africaine je t'assure que nyonso biso tokosala ekozana impact lokola Chilombo bakomi kodevie élection
oye moko asengaki akosala ngo lisusu te biso sikoyo tozokota na plan mosusu oyo biso tomettre na application soki tobandeli yango j'espère que résultat malamu ekoya epuis nasire bandeko nyonso ya diaspora discours ya mokonzi ya mboka erévolutionner population encourager population emotiver population etie population na position tozozela arrivé na ye soki apesi biso mot d'ordre j'espère mona tia bakozala au courant mpona koyeba qu'est-ce qu'on peut faire parce que logique oyo tilo mazomemela biso ekomi logique moko ya kimoyibi lelo ndeko Tshilombo aye kokabola Congo tribu Luba ekomi pays Kasai ekomi pays or biso toyebi ke na kati ya Kasai il y a des Congolaises et Congolais qui fait bon combat pour na soutien mboka na biso pour na koluka solution ya mboka na biso monsieur Tshilombo alingi akota conflit entre d'autres provinces na province ya Kasai tolobi na ye wana eza siloga ya pamba campagne aza kozala toyebi te azobanga nani azokima nini l'heure des campagnes ne sont pas encore arrivées yo ozokoma kosala campagne na bisika nyonso pour quelle raison yango tosengi na bandeko ya Grand Kasai bolanda discours ya Tshilombo te akoya kokota bino na conflit ya pamba akoya kokota bino na conflit ya makasi na bakongomani mosusu mais Tshilombo est venu que pour dérober pour voler pour égorger enfin akozwa route akimi na ye bino na biso tokotika na kati ya Congo yango tosengi na bino tozala toujours unis lokola mokonzi ya mboka alobaki yango epuis makambo nyonso ekotambola tolobaki na alobi na biso lisusu nous allons dépolitiser la CENI. On ne peut pas mettre des animateurs des partis politiques dans la centrale électorale. Ça ne peut pas se faire. Yango mokonzi ya mboka asengi nzela na bongo na yango alobi na biso boye esengeli to décentraliser message ya peuple congolais pour la unité nationale pour soutenir mboka na biso pour que solution epesama ya misatu mokonzi ya mboka a mettre ba confession religieuse en garde nyonso boso koza komona makambo eza kobeba c'est parce que ba confession religieuse mosusu bakomi courir derrière mbongo derrière corruption. Vous êtes venus pour prêcher la population. Vous êtes venus pour prêcher le peuple. Oh yes, on peut savoir musala. Boke de kozo ba botia koloba mbisi, boloba batu. Bokomi songo ba créateur na ngai, mais bino lelo bokomi koloba mbongo. Bokomi kosunga population. Yango mokonzi mboka a mettre bango en garde. Alors bino bango lisusu boy. Lelo yo ndenge tozali. On ne peut pas autoriser un individu ya kozwa population congolaise ya kokota bango na shugu na ye akoma lokola pharaon batu nyonso bakoma ba esclave na ye yango mokonzi mboka a mettre yango fin aye ko mettre fin pe ko mettre en garde armée ougandaise et la police rwandaise kosala relation na ba pays voisins ezama bete mais kosala ba corps na ba pays voisins ça doit être dans une logique actuelle. Tozalaki na l'an 2021 tozalaki na l'an 2021 tomoni makambo ezotambola te mbilinga ekoti mais eloko na kosepela d'abord na tous les Congolais tolandaki discours à chef de l'État Martin Fayulu Mazidi, en tout cas un bon discours. Bon, je crois le 31 lobby le premier tokoti l'an 2022 tokoti yango na nzala tozolia te donc biloko matikelo donc ezokoka te mutu ezobete biso makasi yango nazosenga na tata ekolo Martin Fayulu abwaka biso te atiala biso lokola bana na ye mpo mutu aza na pouvoir en place aza lokola mutu esalaka bien te aza mpe liboma aza sonné na bampiaka boye donc moya kosala eza te. Congo eza ya kobeba, Congo ezali normalité. Tala histoire oyo bakasavubu batikaki Kisekedi nazoloba na ye soki ayaki mpo ayiba adimissione akende na ye makambo ya azosala ezali normalité. Kisekedi toza yebisa ye yo kobomisa bato na Congo. Est-ce que Kasai yo bako voter Kasai pamba obima président
oza balobi oza président Makila na Kasai ebongo ba région yo mosusu otie bango wapi yebaka Kasai pame kuvote yo biso 4 régions yo etikali soki 6 soki combien yebaka bakuvote mutu oyo tolingi nayebisi yo Kisekedi yo esala nano administration te oya mpo oyiba mwasi ozotambola na ye aza Rwandais escroc mpo na Congo eza libala te Gagam na Rwanda bayambaka mutu na moi na butu biso mpona nini Gagam azoya na butu awa président nyonso ayezala bamobutu ezala nani soki président aye na Congo toyambaka ye na moi oyo bazokende osalisa yo réunion ya butu eza ya modeli nini eza modeli nini soki otaki te eboko sagesse eza te Kisekedi sagesse eza te yo ozozwa barwandais na bogande bakende wapi bagénéraux nyonso toyebi ke baza barwandais yo kosuka wapi mbongo olobaki ke bana ozungisa na banki mokolo nini ozungisa mbongo na banki Kabila kutu azaki kobombana me yo omilakisi deuxième mandat Kisekedi eza te mpo na yo soki eza yango Kisasa kotumama pe yo bakokanga yo oyebi mbongo ya Congo bakongolais de naissance bazosouffrir soki mwana Congo azwi poste wana yo kokangama ata okimi pays nini bakolandela yo bandako yo osomi na limete bakolandela yo otie baminda na kati ya limete eboko Kisasa mobimba olobaki ke Kisasa ekoma Allemagne depuis quand mokolo oyo tookende soki 5 ans osali est-ce que Allemagne ekomi vous êtes un grand voleur et on ne peut pas vous respecter toi. Tozala bomoko tobanga eloko moko te mutu pa bangisa biso te tozaba na mboka misère eleki souffrance pasi eleki biso bandeko oyo toutaki prison centrale ya ville province makambo tomoni kuna na makambo Kisekedi akoloba na peuple ezali différent total donc Kisekedi akoni okola peuple congolais Kisekedi akokanga bato na fraction mike mike et puis Kisekedi akoni okola militaire la muka akoluka militaire la muka bomba bango na prison centrale atiaka bango na kiboumbu na pasi basalaka misala ndeti kiservitude atako akobangisa biso na kokanga message nange ezali bana ya mboka mutu abangisa biso te Kongo ezali mboka Lumumba mboka ya Fayulu mboka ya Nzambe tobima tobunda to résister contre ennemi congolais nyonso o Monsieur Tshisekedi azotinda na mboka Congo parce que le Monsieur Tshisekedi soko azaki véritable congolais ndenge alobaka 100% mais oyo azosala na prison centrale o biso tomoni eza yango te ezala prudent parce que tokenda komona mpe bandeko na biso mosusu kuna oyo basali déjà 4 mois banyokwami mingi et aussi biso tosali 45 jours kuna tosouffrir vraiment makasi nde tobimi mais la lutte continue surtout bakongolais ya basi to ya mibali oyo ya Kasai bandeko na biso ya Kasai bososola bandeko na biso ya Kasai bososola boyeba boye politicien ayaka me alekaka politicien ayaka alekaka tosengi bino bandeko na biso ya Kasai bokabwani oyo bozotia na kati na biso tozala bomoko bino ngambo eza mabe politicien akoleka biso tokotikalaka po population botika biloko bozosala tozala bomoko bazoteya biso bazoyiba biso batosa biso tososola surtout Kasai tososola toza bomoko ata babundi Kongo ekokabwana te susi nanga yango wana bakanda bakuti susi nanga kaya mpona baka mpona fati bombe ndenge aposaki biso ya basoso tokolia na feti na feti yango yaki mbushimai akofete kuna bi tokemba bato moso asala eloko te na mboka asala nini alungwa atika mboka oyo tomwa tokemba aloka azikizenga président esoka président nyonso atu ya mboka kamba akolisi ye te ye nde afingisi tous les présidents ya Congo oyo bato tu bala pela libanda baisaka matama asala nini
toza alungaka mandat na esuka ndenge yango oyo akontinue su te po oyo asala tomona eloko moko te ya malonga changement eza te eloko eza te bato baokemba mibali babali ezokabwana likolo kozanga mbongo piaka totambola malamu te mpe bajeune bacourage misala eza te matama azokanga batu nyonso bake bilanga yango tona posaka soki aboyi boye soki akontinue mandat kulune kozonga ya makasi mpe ya koleka tokobombana na biso suka na yango wana